Merci, merci à tout le monde. Na bato balandaka Kinal Maleko, l'artiste complet na masolo ya mokili, mais ya lelo analyste na bino, voilà. Alors lelo ne bozala na kati émission oyo, émission oyo bokozwa yango na Congo KTV et puis pourquoi pas bokolanda yango susu na elengi ya Congo ya ye moko Tracy Mbelenga la même magique et pourquoi pas motema ya Glody Diasuka la mignonne. Donc et puis tozwa susu so tokebi te na tolobi la vie. Donc c'est comme ça, c'est la vie, donc tu travailler en collaboration. Alors sans plus tarder, na kopesa vraiment mbote mingi na ba oyo yo ya ngai oyo basoutenaka émission kitoko. Na kopesa mbote ya mingi mingi na Claude ya Augusto, Claude Augusto Marcelina, maman bana mibale depuis Portugal. En tout cas ba mbota trop pour les qui partagent, et puis yo pesa conseil par rapport ba makambo émission ndenge elekelaka. Et pourquoi pas na pesi mbote na ye moko président Tumba Tukurise, motema ya patience bonkete kilo ya Damari, femme en espèce na kati ya Damari, précisément na Melun, hein, femme en espèce patience bonkete motema ya président. Et puis na pesi mbote ya trop na ye moko bato ba toujours émission na 4 fois prêtre Washington Amérique, 4 fois prêtre Washington Amérique ya ya mwana. Et pourquoi pas na Peter Kamba, le grand garçon na kati Orléans, motema ya Irène ma mondele éclairage à Orléans, talaka Peter Kamba le grand garçon, hein, talaka yo. Donc en tout cas merci beaucoup. Alors nazongi mingi na nsima tosolola makambo ya mokili kaka masolo ya mokili, me ya lelo na kati ya bolobi na communauté ya biso congolaise, pourquoi pas na communauté africaine. Et to biso soki tomona ndeko na biso oyo azali collègue na ngai, ngai na kobenga ye collègue parce que c'est un artiste comédien comme moi, lite ya kanda ndeko na biso. En tout cas oyo makambo outi kolekela ye durant makambo ka masolo ndenge abetaka lokola nga, azali ami, azali mutu oyo etaki baartiste biso nyonso, mais ye mpe asalaka mwa ligne na ye, mais akoma beaucoup plus na ligne na ye ya kobeta masolo ndenge oyo nga Kinal Maleko nabeta masolo, parce que je suis l'artiste complet ndenge nayebisaka bino. Alors juste un petit conseil mpona camarade na nga, ami na nga, ndeko na ngai, cousin na ngai, na vie na biso artistique. Bien sûr yo pona mpe nzela mosusu akokende, nga mpe na pona nzela mosusu. Toza neti nga naza artiste comédien, je fais tout, je suis l'artiste complet, je fais tout, je fais du théâtre, je suis tout complet, nabetaka masolo. Mais nakopesa conseil moko ndeko na nga, toti komona baarrestation na yo ndenge euti koleka, makambo ndenge euti koleka par rapport na ote komona yo dernièrement omataki na podium ya Fally Ipupa. Kotala ndenge omata na podium ya Fally Ipupa, Fally Ipupa annonçaki, abenga mpe kombo na yo wapi lite ya kana, biso tomonaki yango. Et puis tout à l'heure na balancele bino baelema mpo bomona, biso tu tomonaki yango ndenge omataki, oprestaki liboso ya Fally Ipupa. Et puis à un moment, à un certain moment, toyei komona ke non, mbala moko okomi, bango bakomi koyungolo likolo likolo mpo abwaka na se na liboso ya podium. To biso tomonaki yango. Alors cela, ça m'étonne, je comprends pas. Donc nayebi te soki omataki na podium wana illégalement, parce que les kundi protège ezalaki wana ya Bubul Liondela oyo omataki. Nayebi te soki omataki irrégulièrement mpo omata na kati ya podium mpo koemona place Fally azalaki, ou soit tozonga toyeba to bato bazobenganga, tosala analyse na bato baotala nga. Est ce que obetaki tchobo, olekaki basécurité, omataki ti likolo place Fally azobeta concert, olekaki na se, to ezalaki vraiment ke non, Fally ayebaki ke non, yo koya na concert na ye okomata mpe likolo? Parce que kotala ndenge Fally abengi yo wapi lite ya kanda, omati, opreste, après un moment juste ka vite fait wana mbala pa okomi mamo likolo, bakomi oyungola, babwako na se ya podium. Alors ezolekela bato bafan club, bato mosika oyo bazalaki sur place te na kati ya concert wana, bazonga bayeba éclaircissement ke non, est ce que ezalaki ndenge nini. Mais comme biso baanalyste, etake biso bakinal Maleko, molobeli ya peuple, molobeli ya peuple, biso bakinal Maleko oyo oyo baartiste complet, tokomona yango eza likambo ezali na mwa kati na se wana, parce que c'est pas normal. À un moment Fally abengi yo, opreste devant ye, et à un moment okomi likolo, ozoyungola, bazoyungola likolo, babiso na se aussi longtemps. Sécurité ya Fally, ya concert ya Fally ezalaki na Bubu Luyendula, moto basalaki sécurité nde esalaki Likundi Protège, moto esalaki sécurité ya Fally oyo nga biso tomonaki biso tout, mais jamais bakoki koyungolo ndenge wana. Donc cela veut dire quoi? So totali na kati, c'est que il y a des mains noires ou soit il y a des problèmes oyo ezalaki na se mpo okoma na niveau oyo bayungolaki wana mpo babwaka oyo na se. Alors, à un moment, toyei komona video oyo ya Jekoko. Biso toyebi Jekoko Mulumba. Jekoko mpe azalaki mobunduli ya Congo oyo mobunduli alobelaka mingi, abandi kolobela mingi bana kote na ye, abandi kodefendre mingi kote na ye. Jekoko Mulumba, biso toyebi ye, akei epai ya Likonzi Protège oyo azali mokolo nango ezali Bubulu Liyondela, akei kosenga baexcuse, bapardon après arrestation ya Lite ya Kanda na niveau ya parquet. Elongwaki parquet et puis ndenge bakotinda ye na Makala, soi-disant toyei komona asengeli ye banzela bapardon, pardon, que aza kaka ndeko na biso mobali, asalaka asalaka eza bacomédie, limbisa ye, voilà, place azali wana yango te, nanani nanana nanani nanana. Biso nakobalanseli mpe elema wana, elema ndeti nakobalanseli bino yango mpe bokomona yango oyo Jekoko azokosengela Lite ya Kanda bapardon mingi epai ya ndeko na biso Bubul Liyondela oyo azali patron ya Likundi Protège, mpona balibere Lite ya Kanda place oyo azali. Toyei komona biloko wana. Alors, côté mosusu, toyei komona mpe oyo bakati Lite ya Kanda 5000 $, oyo bakati Lite ya Kanda 5000 $. Bon, nga na bino toyebi te soki toloba loi yango to ndenge bajugeaka bato na Congo mbala moko. Nayebi te so basali confrontation entre Bubu Luyondela ndenge afundaki Lite ya Kanda, est ce que basambaki mpona bakatile 5000 $? Toyebi te. Est ce que bakati Lite ya Kanda 5000 $, pourquoi? C'est parce que asalaki nini mpo bakatile 5000 $? Toyebi te. Wana ezali selon bato nde bakati makambo nete oyokaki keno bakateli ye 5000 $ américain. Alors, ngai Kinal Mandeko, nakoloba nini na tout cela? Je suis toujours au milieu du village. Moi, je donne toujours les conseils à des côtés parce que toza baparents, tofingaka te, tolobaka toujours makambo ezali keno édifiant mpona bato bazolanda biso. Bazali bazoba te. Bato bazolanda biso bazali baintellectuel. Bato bazolanda biso bazali bato oyo baza baresponsable na kati ya bandako na bango. Alors, biso tosalaka émission éducatif. Alors, soki na kotala na makambo oyo kolekela ndeko mosusu Lite ya Kanda, moi, juste conseil nakopesa yo, parce que nyonso tosala yango, yo oza moto ya média, nga mpe aza moto ya média. Alors, makambo oyo esalami eleki na média ya tout le monde, bamoni yango. Alors, moi aussi, laisse-moi te donner conseil susu na média, parce que on est des collègues, il y a pas de souci, mais laisse-moi te répondre un peu na liboso ya caméra na média, parce que tozwa mayele entre biso. Tozali bato oyo d'abord Lite ya Kanda, avant akoma bato bayebaka te, avant akoma kobeta masolo ya abetaka wana, azali artiste comédien, bazali place moko na pasteur de la foi, mais esimba te. De la foi asala chemin na ye, Lite ya Kanda mpe asala chemin na ye. Eza mabe te. Ye akoma atraça chemin ne mosusu à part kozala artiste comédien, mais akoma beaucoup plus kobeta masolo na ye ya bacomédie. Alors, moi, ce que je vais te donner comme un conseil à prendre ou à laisser, parce que moi-même nabeta mpe masolo yango nde nazobeta lisolo oyo omoni Lite ya Kanda. Ntango ozobeta masolo mosusu, ntango ozobeta masolo na média, y a pas tout le monde baza d'accord na yo na masolo oyo obetaka. Y a pas plein de gens oyo bazalaka na yo au fond du cœur que non, en tout cas bapressaka yo à 100%. Non, eza na bato mosusu bakobetela maboko, bakoki applaudir yo na makambo ozoloba, mais bamisusu balingi yo te, parce que eza bapersonnalité mosusu oyo otouchaka. Tu ne peux pas toucher des personnalités comme ça. Par exemple, non, tu peux faire des comédies, oui, mais okoki kotouche bapersonnalité mosusu ya bato te, kende toloko bakofi, okoti personnalité neti na kati, non, parce que c'est une icône ya Congo. Okoki kotouche bapersonnalité mosusu ya makasi te na se ya makambo na kati wana, bato lokola neti baWerrason, le roi de la forêt, tu ne peux pas. Faut na balimite ya comédie. Oui, tu fais la comédie, bien sûr, ya tomonaka basala ese basala bacomédie ya kosekisa. Omona abeti lisolo moko na niveau ya abeti lisolo ya Werrason, abeti lisolo ya frère Patrice, mais omonaka ndenge amemelaka yango. Mais jamais okobake no frère Patrice na kopapola eloko moko, Wera na kopapola eloko moko. Non, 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 alobaka bongo te. Donc asalaka comédie. Wera paseki, frère Patrice paseki, ya tout le monde bandako baseki, babiki: ah bon, lite ya kanda, c'est babiki ça, ça c'est un comédien, voilà. Et puis abetaka masolo na ye, donc c'est normal. Et puis, mais yo, lite ya kanda, façon na yo oyo omemelaka masolo na yo nde odébordaka mwa moke. Mosusu bato bacomprendre yango, c'est la comédie, mais la comédie eleka te ke otouche bapoint faible to otouche bapoint oyo eza keno ya vie personnalité ya mutu to ya libota ya mutu vers jusqu'au fond. Non, eza na makambo mosusu elekaki wana kati ya podium. Afali mosusu ozalaki déjà, ozalaki da mutu déjà kino bato balukaka déjà yo par rapport makambo oyo olobaka, parce que bato nyonso tu basepelaka nango te. C'est pas tout le monde oyo basepela na makambo oyo yo olobaka te, tout le monde te. Eza na bato mosusu, eza na bato mosusu basepelaka nango te. Donc kita mwana oyebisa yo ke non, il faut omeka mpe korectifier baémission na oyo osalaka. Meka mpe korectifier par rapport kolanda mokili te, mpona omona beza mokili oyo lelo bato bazobetela maboko lelo oyo, lobi nango ntango yokoma place wana bakozala te. Eza bapersonnalité mosusu balinga te batouche bango jusqu'au bout. Tu peux toucher au faire, nayebi ke osala bacomédie na yo, je n'en disconviens pas. Tu fais la comédie par rapport ya oyo osalaka, parce que oluka moyen de vivre, c'est ça, moi je te comprends. Et puis parce que moi aussi naza moto nabetaka masolo na miso, nabetaka liboso ya bato. Je suis quelqu'un, je suis artiste complet, comédien, et puis napesa so masolo mais éducatif. Mais ce n'est pas nabeta masolo bainsulte, parce qu'il y a des gens oyo bakoka bainsulte te, même si insulte wana eza ya baventure, bakoka yango te, bazali. Alors okoma momo oyeba te nani oyo aza na kati ya makambo wana mendo, parce que jusque là nini, makambo mpena oyo ya solo mpena ezoyebana te, oyo balungolaki non, ezoyebana te. Donc biso surtout mutu na mutu azotatabana kaka: est ce que ezalaki nini, est ce que ezalaki? Jusque ezoyebana te. Vérité ya bien eza mpa na yo moko. Mais ngai naza mpe na somo ya koyeba te ke non, eloko nini basali yo ndenge wana. Mais nga, c'est juste kaka ke non, nayebisi yo, napesi ko etake conseil, etake collègue: yeba masolo nini okobeta, osala yango comédie en pleine bato. Yeba nini oyo okokosala, obeta masolo to osekisa bato to osala plaisir na bato moko boye, parce que on ne sait jamais la vie. Tu peux chercher une autre vie à faire et non obetaka masolo moko ezalaki non, eza vraiment toujours ezokipeka bapersonnalité, vie privée ya bato. Non, eza biloko mosusu bakofi oyo toucha bakopa ya Kofi. Kofi ye mosusu asepela nango te, ye mosusu mpa oyo asepela nango te, ye mosusu mpa Fally Ipupa, le cap de la merveille, asepela nango te, ye mosusu mpa Ferre Gola, Charles de Poule, asepela nango te, ere mosusu mpa ya Ferre Gola basepela nango te, baFabregas, bainonce, babiloko tu ba ye mosusu basepela nango te. Biloko meme osali pa Denis, parce Denis, parce que Denis azolinga ne mpe kaka ye mosusu moko ya bese abima ne, mais azalaki mpe na kanda mpe ya solo. Ntango makambo mosusu osala ye wana keno apesi yo boye, osali boye ke odénigre boye, ake mpe na kanda solo. Mais telema ye alingi mpa keno na bese, omona keno na bese, bokeno na ndenge kaka bese asali kwa keno adose na ye, bokeno na ndenge ya bese. Mais soki azalaki neti bato mosusu wana, azalaka lâche yo et puis anga mi place mosika. Mais ndeko, toyebaka, omona internet oyo toye oyo na bango bien, internet oyo, biloko tosala oyo oyo lobi etikalaka, lobi nango ezali. Balobi video, balobi les écritures restent mais la parole s'envole. Oyo tozoloba oyo, tellement eza na video, lobi nango ça va rester. Bana na biso, bakoko oyo te, bakokolo oyo bakoya nyonso wana bawanda kotala yango, c'est en vidéo. Alors ntango bazotala eloko oyo osala, est ce que quelle éducation, quel conseil oyo bande kopesa na bato oyo ya peuple mpona bazwa eloko moko élément? Bien que tu fais la comédie, mais quelle comédie que tu fais, tu faisais, parce que kozala déjà le temps passé to bato balotala yango à la longue. Quelle comédie ozomona ke non, ozosala mpo bato baseka na bandako? Bien sûr, biloko ozosala, bato baseka na bandako, mais edéborde te, parce que ntango ozokota ba vie privée ya bato, keno biloko mosusu ezaki no, oloba ngo na ndenge baje, mais bato mosusu bakoka baje wana te. Il faut koéviter baproblème. Donc beta lisolo na yo normal, beta lisolo normal, sala oyo, sala oyo nyonso okosala normal, mais kotushaka te, kokotaka au fond te, kokendaka mpena au-delà te, parce qu'il y a pas tout le monde oyo baza wana kino balingi kino baje oyo ya ndenge wana mpe au-delà. Non, yango te. Kolanda peuple te, kolanda mokili oyo te. Bato oyo ozomona, ndima 10 personnes ya mokili ya Nzambe babetela maboko, 10 personnes que 100 personnes ya mokili, parce qu'il y a des gens maintenant bazolinga yo olobaka mabe, ofingaka, omataka mpo bachaîne na bakolukaka yo. Mais yeba yango, lelo te, lobi te, mais l'avenir, faut compter dans l'avenir. Lelo bazolinga bato ofingaka to olobaka, okota bavie privée, osalaka lete ya kanda, lete ya kanda, lete ya. Oui, mon ami, je te donne un conseil: il faut faire attention. Le jour J, bato nyonso bando kobeta maboko kino lete ya kanda mpena atushaka so bakozala te. Preuve ane, parquet, parquet, Makala. Yo moko oyebi kaka Kongo na biso ndenge ezali. Osambi kutu nano te, mais ozokende kaka bongo mbala moko, mbala moko. Nano kutu osambi te, mais mamo parquet par téléphone. Donc yo ozokende baparquet no par téléphone, téléphone parquet, téléphone Makala. Sikoyo bato oyo babetaka maboko na aleke te, akanda abetaka boye, betaka boye. Non, toyebi te. Yo olekaki émission ke non, bato bato bubu liendela baza funga so batemi nga tokobete. Nayebi te, nayebi kosala baventure. Est ce que mpo bayungola o ndenge wana, bamema o likolo likolo, ezalaki main noire to omataki na podium illégal epai ya Fally? Mais je ne pense pas, parce que Fally abeyelaki yo ntango omata likolo ya podium. Est ce que na nsima, ntango osiseli na Fally, ntango okende na nsima, eloko nini elekelaki bino, eyebani te. Est ce que orépondaki Likonzi Protège moko mabe, eyebani te, to ofingaki na coulisse ntango oleka na nsima ya podium ya Fally, toyebi te. Vraie version eza yo moko na ye moko Bubu Luyendela, patron Likonzi Protège, oyo bayebi, parce que babi la vérité, c'est la vérité, bamakiyaka vérité te. Au fond du cœur de toi-même, tu connais la vraie version. Oyo nini ememaki yo na parquet, oyo nini ememaki yo ntina Makala. Nga nazopesa yo conseil en tant que collègue na yo, artiste comédien, collègue na yo, abeta mpe masolo édifiant. Moi, nabeta toujours ka masolo édifiant. Moi, j'insulte personne, parce que je connais l'avenir. Demain, moi je vois demain, le lendemain aussi, je vois, je vois ça. Nayebi place nga nauti, nayebi place nazokende. Naye monde ya média, ce n'est pas dit que non, mpo nasala babase to mpo nasala eloko na YouTube, amona nga, il faut na kofinga Wera to nafinga baJB mpena, non, to nafinga baKoffi olobi, non. Preuve ane, avant YouTube ezala, baartiste nyonso bazalaki déjà. Ce que bato bayebaka te, yango wana. Lelo oyo moto ozwi opportunité ya koleka na baYouTube, na baréseaux sociaux, okomi kofinga bato oyo nde bazala avant réseaux sociaux ezala. C'est honteux, c'est honteux. En tout cas, le seul conseil nga na kopesa yo, yango wana, vraiment lite ya kanda. Tu es mon collègue, naza na problème na yo te, naza mpe eloko te ke non, ngai naza contre mpo na yo. Non, si je te donne du conseil, ndenge obimi ndenge wana, vraiment zala makasi, yeba eloko nini kosala. Oza déjà marié, tu es un père de famille, oza marié, même mwasi aza na ndako, faut apesa yo conseil, soit oyokaka mpe conseil ya mwasi non na oyo osalaka, parce que je ne pense pas ntango ozalaki yo moko célibataire, là c'est normal, mais non, okomi na mwasi, akoki mpe kopesa conseil par rapport émission oyo osalaka obi, ah, côté mpe émission osalaka oyo, c'est bien, mais odekonaki ya, akoki mpe kopesa conseil, mais conseil yango oyoka mpe. Soki oyoki te, voilà maintenant conséquence. Balobi bien que non, les conséquences corrigent mieux que les conseils. Baconséquence wana, tellement bato bayebisaki yo ya koyebisa avant okangama wana, oyokaki yango te. Voilà maintenant les conséquences ya kokende parquet, parquet, Makala. Nde sikoyo ntango obimi place owuti kuna, oye obimi libanda, sala examen de conscience, réfléchis-toi plusieurs fois mpona oretourner na média ndenge osalaka média. Moi, je t'encourage, tu es encouragé. Nayebi place owuta na place okomi, mais je ne peux pas encourager le mal, parce que ça, c'est le média. Il faut toujours du respect. Na bato oyo basala bakombo wana liboso, neti balokwa bakofi, bato wana nyonso tu, baWerrason, balokwa de bato nyonso tu na bamédia, baFally mpo bawaze quoi, ya tout le monde, il faut respecter parce que bazali bato bazala fierté ya Congo. Bazali bato oyo bokoki kotushaka te na bafond, okoti mpe na vie ya moto. Baartiste wana, musicien to baartiste wana makasi, okoti mpe otouche no mpe ofandi mpe normal, tranquillement. Non, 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 faut savoir parler. Ça, c'est la télé, télévision ka oyo tozoluka oyo oyo yango te ematiaka yo mpe moto ekitiaka. Eza na bafani mpe mosusu baosepela nao kaka bango mosusu aboyi okiti, okomona osali eloko boye, alungwa kuna, ye afingaka bato. Ya plein de gens namonaki dernièrement, bato basali direct po asengelo bacotisation, comment bayeba ndenge bakobimiselo. Mais namonaki la majorité basanzaki babi non, afingaka bato, alekisi. La majorité oyo nalandaki na badirect ya Mr moko boye, si je n'ai pas eu le temps vraiment de regarder tout parce que j'étais au boulot. Je n'ai nazalaki vraiment na tente ya koregarder yango. Biloko to wana namonaki ne basali au direct parce que bayeba ndenge bakosala cotisation pour que obima, et surtout 5000 $ wana américain na Afrique wana, osalaka nini? Ozwango mpe nini? Ozwango mpe ndenge nini? 5000 $ américain na Afrique, nini oyo osalaka? Osalaki mpe cope nini mpo ozwa 5 millions mpo opesa? Et puis 5 millions mpe jusqu'à nazoyeba te, ezalaki ya kodédommager to ezalaki ya bajuge? Ndenge okota eza kuna, babiki na bango, mai na bango. Bon, so ezali bamai na bango, babiki na bango 5000 $, et puis na mutu nini bayebaka mpe bajuge na biso bayebaka mpe mbongo nini bakokatela mutu, batalaka mpe ka ya mutu. Toboyi te, biloko mosusu ezalaka keno bosala yango mpo bopunir mutu, mais bota mpe ka mutu nini yango bokatela 5000 $ américain. Mutu nani? Lite ya kanda, il gagne combien? Ce qu'il a fait, ce qu'il il fait tout le temps dans YouTube là, il gagne combien mpona aza na 5000 $ américain mpona apesa kuna na ndenge bosengaki? En tout cas, merci beaucoup. Na soki wana, c'était juste un conseil ya kopesa ndeko so liteya ya kanda. Ndeko na ngai, continue mosala na yo, mais continue mosala na droiture. Keba makambo kofinga, kokota badela bacomédie mosusu. Oui, ça passe, mais il y a des comédies aussi, ça passe pas. Peut-être ya bato bazoyebi biso yango te. Merci na Jekoko Mulumba na acte osalaki, okende koluka Bubu Luyondela mpona osengela ye baexcuse mpona abimisa ye. Mais toyebi mpe te pourquoi bakangisi yo kaka mbala moko ndenge wana, parce que Bubu Luyondo mpe aza zoba te. Bakangisa yo mbala moko ndenge wana na okoma parquet Makala, azoba mpe te. Toyebi te wana, nga nayebi te. Nga nasalaka juste analyse, napesi oka conseil parce que ya biloko mosusu osalaka, odébordaka yango. Mo napesi yo conseil na média parce que toza bato ya média. Chu eza te eloko tosalaka média, tosalango na média, topesani conseil na média. Vraiment, lete ya kaka, je pense kozolanda nga na émission na osala oyo ekoleka na plusieurs chaînes, bakotia yango. Okolanda nga epai ya Glodi, mpe okolanda ngai epai ya Tracy, bango mwasi na mobali kuna. Okolanda mpe eloko oyo, okocomprendre conseil napesi yo étant que ton ami, étant que motu nabetaka lisolo. Fela, ce n'est pas la vie. Il faut otala nsima, zonga mpena nsima, zonga, zonga mpena nsima, tala mpena bien, tala soko avenir na yo alobi ekozala ndenge nini. Voilà, conséquence econseillaka biso puisque baconseil bapesaka biso mpo esalaka biso bien. Nalingako makasi na komeni osalaka, c'est bien, mais yeba baparole nini place okoplacela yango, yeba parole nini motu nyonso okolobela, yeba autorité oyo aza autorité, yeba oyo azali, c'est un grand musicien de chez nous, yeba oyo azali mokolo, yeba oyo azali mama, yeba oyo azali mwana. Bajeu mosusu ça passe, ya na bamosusu ça passe pas. Merci beaucoup. Ezalaki ya bino Kinan Maleko, l'artiste complet, chef kanina sano masolo ya mokili vraiment. Mais ya lelo biso tofinga te, topesa na conseil. Merci na beaucoup bato nyonso bazalaki branché, scotché depuis le début jusqu'à la fin. Merci Papi Gaine de la vie. Merci Sarah la merveille de longues jambes, de longues dates. Merci à toi vraiment. Na ndenge ozalaki vraiment branché et scotché na kati ya émission. Bande bandeli tina suka. Merci Sarah la merveille de longues jambes, de longues dates depuis Belgique. Merci beaucoup. En tout cas, merci à toi aussi Glody Diasuka, la mignonne, Motemaya, eh, Tracy Mbelenga, la main magique, pro. Ça, c'est l'artiste complet qu'il a malé koloba eza na bato nango, koloba eza na bato nango. Yo boyo nga Kinal Maleko, yo oza nani na koloba oyo? Mokonzi na bango ngai yeyo, Kinal Maleko, molobeli ya peuple. En tout cas, nako vraiment merci beaucoup à tout le monde. Bokonzi kosabonner na Tobe la vie, bokonzi kosabonner mingi na Elengi ya Congo. .com ya Tracy Mbelenga, motema ya Claudie Dasuka. Bokontinue kosabonner toujours na Congo KTV ya Imo Kinal Maleko l'artiste. En tout cas, merci beaucoup. Tozali vraiment na salle de fête kitoko. Bato baza na président na kati ya Paris, salle de fête kitoko ya la servante na biso Jenny Dilou. Salle de fête kitoko ya servante na biso Jenny, Jenny Dilou, salle de fête salon Chalot. Salon Chalot na kati ya Sarcelles, salle de fête kitoko, salon Chalot na kati ya Sarcelles ya ndeko na biso Jenny Dilou. Bo contacter salle de fête, en tout cas ba réunion sala makawana, ba fête kozala wana, makambo nyonso na kati ya salle na Sarcelles awa, moins cher na prix ya bana mboka. En tout cas bo contacter ngai Kinal Maleko na komema bino pa ya ndeko na biso Jenny Dilou, et puis bo contacter surtout Jenny Faye Franco na bango nde bokozwa contact ya Jenny Dilou, salle de fête na niveau ya Sarcelles. Bato boza na kati ya Paris, Sarcelles ezali 95, place moko ya kitoko, deuxième étage kitoko mpenza, conférence, anniversaire, libala, fiançailles, biloko nyonso etaliki makambo ya fête, bato basepela kobina, nyonso ezali na salle de fête Shalom, salle salon Shalom ya ndeko na biso Jenny Dilou, salle salon Shalom. Vraiment tobenga salle de fête ezali wana. En tout cas merci na yo balandaki nga Kinal Maleko ya bino molobeli, vraiment chef du groupe ya Jenny Faye. Merci Liba Mokonzi na Marseille, merci Kams Badiama na Lima, merci na Fabio Lima depuis quelque part, Fabio Lima depuis quelque part, et Yokani Fabio Lima depuis quelque part. Merci beaucoup na Nengebo participer à l'émission. Merci na BBC 45 na 4 Orléans, Boni Boni Sangoya Fabio Lima, merci à toi aussi Peter Kambali, grand garçon na 4 Orléans, Motema Irène Mamondele, Papi Bouzi, merci à toi papa français Papi Bouzi, merci na oyo saka pour artiste et moi et logo lata. En tout cas merci pour tout ça rapport pour Papi Bouzi, merci, je suis reconnaissant envers toi, merci. Quant à moi je vous dis, je vous aime beaucoup, je vous love, thank you very much, que Dieu te fatafiole, que Dieu te fatafiole. Ciao ciao, ciao ciao, bye bye, bye bye. De retour Kinal Maleko, l'artiste complet. Omoni ndenge osuki nasalaka nyonso, naza partout. Merci.